Il y a Ange. Yebisa biso oza ba parents baza en vie papa na maman bandeko et tout. Phase original. Na mboka tina uta kisangani na famille te na ya usaki ndumba kishasa. Ah ndoza boza mutu te. Naza mutu te. Eza Congo ti. Oto sani. Pour moi la kishasa ba usa solution te. Tokoma bakuli mebele, tokoma bandumbe bele, ba phase rebele, mi bele na kishasa opo. Organisation malamu ezati omona bali ya biso solution ko boye moyen te na ibate na ibide bakata mutu lisheti te na sala kindumba na texte nzoto na sacrifice molimo na ngai corps âme et esprit na pesa ngona kindumba na ngai pe na sala ba aventure te so na ukambo na nana naza ba prudence na ngata 1000 ana tambola nango so pe teme na kola kisa naza ba prudence na ngata tambola nango awa ba carte bato benga ngo ba le bisa fola na tambola ba carte na ngai boti eza boti. Merci de nous rejoindre sur Team Papi Abedi TV. Merci aussi à tous nos abonnés. Merci Nabino Nyonso Bolinaka Team Papi Abedi TV. Donc, Topessimino Bambo, Tessika Bozali, bonjour, bonsoir. Et comme Abino. Merci aussi à mon boss Papi Abedi Makambo, 3 fois champion d'Europe. Merci à ingénieur Ephraim derrière la caméra. Ndeka les alarara, les abonnés journalistes Nabino donc Nakata Team Papi Abedi TV. Jenny Ala autrement dit déjà l'invincible. Le l'autre Betara Solo Ramenge Zalara. Numéro de Bika la réalité qui nous quoi l'autre développer en Ngara na mamu ange donc aza pembeni nanga trouver la mamu ange musalane nini mais je crois que bao balanda chaîne na biso bayebi déjà mamu ange azana donc on va aussi développer le sujet avec Ange. Merci beaucoup. Bonjour Ange. Bonjour Ange bien malili boko totara kini onde kende omona ba malili kabo kilo bebe kito temba balinga ta Ange lo ba pesa makambu yebika ba pesa makambu fola zana world oza world te oh moi kaselo mele fongoli te alina bapata rodese bapata rodese bien na mususu na bi ngoni usangwa ba itimbiri balo mai ba mélange ka bebele ya banini ba maipaka surtout manipaka wana ya somo on te cha biso na world omona bato mibale so talika boka tobeta moto mbata mobete lilingi omona lo abo. Ok, merci beaucoup Ange. Ange, j'aimerais aussi se présenter ici sur sa caméra na biso ba yeba sur Ange. Bon ezamba liboso te na leka na chaîne na bino Team Papi Abedi ezamba liboso te na leka déjà pe na oleka kaka apesi bino bambote bonsoir Ange Rebo Fiti sonné obozomona sonné likolo bo sonné zanga limboma plus que sonné. Merci beaucoup Ange to kotara maman na makambo Ange to écouter awa aussi quand awa donc expliquez biso na toza bon toza na hôtel Damka place na vandaka base na nga eza awa na hôtel place afutelaka na batetela na couloir Mainda na hôtel Damka na vandaka awa la place nga vandaka na futelaka ofutela na sens nini koluwe chambre bovanda vanda yo moko to na ba fille mosusu bon na vanda nga moko te na fanda na ba masa na ngai na système a cop nde to salaka nde to fandaka ya Ange c'est biso na oza âge ngai naza na 22 ans ya Ange système siko ya cop on pesi biso betela biso de lisolo bandi cop on a âge bon na banda cop na 17 ans tina comme na 22 ans bosaka na comme okoma déjà koko ba ujana pona comme oleka da méthode ba ujana na okoma déjà koko ba ujana bientôt na 2021 na okoma da koko ba ujana le 22 février na comme koko ba ujana ça il faut bon que la kombo mususu pour génération Mbappé dana leka koko ba ujana pe na comme oleka déjà bon que la méthode mususu na moment o
Merci beaucoup Ange Abiba Lukele Neto Mususu Ange. Siko musalo salaka. Tobe na cop mais ezaki ndumba. Siko et c'est pour ça que musala. Bon, na sala musala on est sengoté. Na sala on par circonstance à mamba vika ndezala yo bika c'est le diabo pété mais ezaba mambo yaka on a sala ki ndumba po moka oyo ndeto vivre ana po on ba bongoti ndeto vivre abena Congo to souffrir ma casse to purger au moins ba parents msu ba boti ba ke boire bana msu ba ko ba fazer msu ba ko ba tier msu ba ndumba etinga na original tier oni ni famille za makokite etika nga koma tiela koma se débrouiller na banene nga ba kindumba nga ina salaka na ngwana sokipa nga moko na bola mwana nga na sala mam na nga moko na kindumba nga kaka siko ya Ange lobi parce que batunyo zo soto tuni bango ka baloba ke po eloko sala na vie ezate on a mona na osala kindumba mais eza pe bato soto omona pe ba bonne pe na kati ya bandako ba oluka pe mbongo na nzela osala na ndako ya bato kusukula bilamba kusuka basani kobongisa ndako azwi pe salaire na fin du mois pourquoi pas osala ngo to lingaka oya na mosala ça me croit na lobi boy eza ngo pe mabete eloko lobi eza bien mais eza risquant pour oke pe musala pe pas oke sa pe musala pe ya di mwana musala okutani pe na boss pe boya craquer pe bobo sali passage eza risquant olinga te ba genre na biso to kenda na ba cop wana musala bandako wana eza bien te mais ça zela no Ange siko ndeza boyo pena so okipe na osala pe musala na ndako ba na moni patron o lekisete na lekisete pourtant quand on l'accès loco top ça va bien on se l'accès loco carte rouge jeton oyoka somo ye mo po tali jeton mama olioka nganga oyoka mosolo lina kanga ite mena ola kisekara système ya protection olinga te asa musala pa na e na olinga ngape na zara nzele na e yango na po na éviter na za nzele ete semela sa kindima nga na za femme libre moi ça mibali nyonso so ena mbongo na yo zununga na boya te ata nani so yo zunga na boya ta condition pesa mbona ngai ya jusqu'à na musala o se retrouvaka bon a se retrouvaka na ngai na zwara na ba mbongo na la bobo la mwana na futa ba chambre na milesa na milati saka omona na banda couvre feu kota ba confinement biso bandumba to sala mais to purger fort parce que bon ça on tromba mbango to mususu aya ote moko to kuma bata mama sima kabina courant bo betima ba mo chocho bo opalanga ni po ani po na couvre feu bako tika biso toza à l'aise te bako mokanga biso ma mususu babar mutu yango na koke va mpe na bar boye oluka ta morobe na morobe orode eza te po couvre feu toka 21h ebeta ata bobanda olati da mumbenga capote bo mumbenga komi na beta ya mbango na beta bakokanga biso couvre feu o visé na kutu mumbenga mo tikela soulier oyebela ko la beta ko déjà mumbenga tikela likola soulier na kata chambre likola couvre feu batela biso mambo na biso bandumba to souffrir makasi to purger ya liboma omona so botiki biso tokufa po eza vite tosabu mais Ange biso totiki bino bokufa mais est-ce que musala oyebi bien que l'état alinga yango te po eza musala mo esalama kindumba esalama na obombama so l'état moni yango donc on confisque yango leki sa eza grave te nakuna osepela l'état mona nde na oloba boye mamba kindumba azwa biso solution bakulu nakuba otinda babakani ya makasi ese oyo so banini akani ya makasi ese okesa okali solo te mama baloba bongo te babemaka kani ya makasi ese nakulu te nasala kindumba nayibaka te nabotolaka omona sikoyo lobi oya moyibi toyiba te nayebisa biso nde mpo kokenda bapassage wana mpo kokutana na motu moko boye so mpo azoreve mpo koleka mpe eloko te te naoleka na ngai na pula fofo mais so aza veille naoleka te omona na veille kindumba fo osala mosala sincérité po toa na bana na maboko omona abilo mosusu totiela yango mpe na se malgré tout bacouvre feu mpo na couvre feu na kosala mai nakoki mpe te omona ye
na gouvernement so baomona biso bandumba lokola baotinda bakulu na bakane makasese bakoluka biso mpe basi mpe méthode ata biso basi mpe te biso nyonso na Congo baluka biso baméthode po neti nga boye nakoloba premièrement naza na diplômé mais diplômé mon diplômé na option nini ngai na commercial na diplômé mon négligé tu as combien de pourcentage ngai 75 hey ya ange 75 ekeka boye kapamba boye na kindumba 75 ye na kindumba ekoma olaita capote omona te omona te jouer na perte ya Kinshasa biso toa biso donc peuple nde eza boye eza na valeur te vraiment ya Congo oyo tosouffrir makasi baluka biso solution donc tozosouffrir makasi tosouffrir vraiment papier abedi mpe naluka biso basolution ebebe surtout na biso bandumba oyo yebisa biso nanga ya ange yebisa biso oza na baparent oyo baza en vie papa na mama bandeko etu phase original na mboka ti nauta Kisangani na na famille te naya kosalaki ndumba ya Kinshasa ndoza boza motu te naza na motu te sikoyo banda Kisangani olongo abiti ne ezalani toyaka voyage toyaka bandeko na nga toyaka voyage kosomba biloko tobungana taka biso bamboka te tobungana na nzela bango bakendanga atikaka na nga awa natika koyungana na nga ya kindumba na ngai yango na se retrouve nga ya kindumba natikala nateninga na moto akojwanga aza to okoma nga ndumba bongo mwana eza pe mwana ngai aza mpe ntela lokola ngai ozala anika na kati ya cope boye tokodana na ye kaka batamona tie na mokongo tongode batamona vandisi mwa quelque part na koti passage tono ya nazongisi ye na mokongo sikoyo ndi mwana wamona makambo wana toyebi ke un jour ye mpe osala eza Congo ti po tosani po bokomona Kinshasa bazwa biso solution te tokoma bakuluna ebele tokoma bandumba ebele bafaser ebele miyibi ebele na Kinshasa oyo po organisation malamu eza te omona balukela biso solution po boye moyen te ya ange sikoyo nde olobi balukela bino solution soki ka arrive ke moto moko boye pa ye mpenza boye alobi te ange mpo nabimiso pene na makambo oyo nabimiso pene na situation osakinduma parce que bino tolobolobaka boye mpo kotika vio ya kindumba ekombela bino lokwa problème c'est comme se kota bino na makila moto moko mpo koobima bapeso commerce mais na nsima commerce ana oyiba na okesa mpe bapassage na yo loba vérité est ce que soki moto azwi opene en charge ndenge yo moko olobi osala yango mpo na pasi donc osala yango mpo ozala na moto ozwa soin na yo te yango bandaki nubo na age ya 17 ans soki opena moto abi pene azwa en charge otika vio est ce que okoka na omona ngo mpe délivrance ya vie na ngai wana oloba ya solo te mpo sepelisa bato baotala biso naoloba mambo ya solo euta kati ya motema na ngai naomoni mpe na nzambe ya vie na ngai baremerciement na bamercio na opesa ye nayebi te so eleka monene ya fleuve mpo namoni mpe na mobikisi ya vie na ngai tikisinga kindumba azwi nga charge akomopesa nakotika na osala yango lisusu te osango lisusu te ya ange siko oza na mobali mpena oyo apart ndenge osalaka bavi na yo wana ya kindumba oza mpena na mobali mpe oyo kontaka mpenza ya yo mpenza za ayebi mpe ke osala mosala oyo aza te akuti basin baviolanga nde koviole yango nabota mwana wana mwa teni akoma kotambola nde na kindumba nango naza mobali te violaka ndeni na bavika nde toyaka ntango nauta nanga voyage ayeba eloo te baviolanga mbamo badevergenga na zemi mbamo nayebota mwana ando okoma mona okoma otambola nde boye nosa bakindumba nanga otambola na mwana ngai mwana sikoyo ya ange nalobi boye soki nde tika nde estce ntango toloba nano ntango bosalaka passage na bino bosalaka kaka mpo ozwa mbongo to ozala mpena concentre na osala mosala mpona sepelisa moto nga mo mpe nasepela nazala surtout naka concentre na nga moko nga ntina sepelisa nga ntina yango te nakie naka koyola na mombengo tosala bolingo te toye nazwa mbongo na nga yo mpo ozwa sentiment na mpo na kati ya biso mbala yo nde moto kozwa sentiment mpongo na ozwala nga sentiment te mais fils kaka nazwa kaka mbongo na nga ya bokola mwana nga naliesa ye natangisa ye na mbongo na nga ka ya kopi ya kindumba nasalaka nayibaka te nayebi nde bakata moto lisheti te nasalaka kindumba natekisa nzoto na sacrifie ya molimo na ngai
corps, âme et esprit na pesa on a ginduma na ngai pe na sala ba aventure te so na ukambo na nana naza ba prudence na ngata 1000 ana tambola na so pe temena ko la kisa naza ba prudence na tambola na ba carte ba to be na ngo ba le bisa fora na tambola ba carte na ngai boti eza boti tambola na ngo ça biso nditi arrive ba passage au sala raboy na butu mo pour obimana combien de balles bon ata 60 ata 60 na makasi bomela babiloko tonde tumela gelo te na minute oza autrement sala te poza muto sunga ete siko poto baloba mwasi au fait ya kosala mwana tobebaka siko bosala ndeni to bozonga tobeba ndeni obeba na ndeni na bobeba to ofungama te ofungama ndeni mtozo kusha mibali na prudence ofungama na nini ya ajibiso to yebi kote na bino bien balobi ba mama bakoko wana nyonso bana wenza gambela ba yebi bino bien bana biloko na bango bapesa bino bon il y a des ndumba basalela ngo ndeti nga sala na nga nguti nga sula nga naturel na sana nga naturel ata bota pambo na chara te na naturel ata silo na chate na nga naturel est-ce que un jeu ko amusi kitoko tambe kolo kongo bozo mona ta mwasi kitoko bosa kindumba te boso ta solution mwasi kitoko te ata bino moko papi abe bozo mona ta mwasi kitoko to ata solution na ata tika kindumba kolobisa mingi nde bosala bapassage boye ekoki arrive mpe mobali mo boye mombenga mo boye pa yeti asepeli na ye alobi te nde eza boye désormais ange na ozwa ye natire na pale mpe babi bino bokoka na bino ndako te bakosela biso mpe batamo makambo omona fofanda nde na ndumba koyeba mais so foi na ye tokoyeba mpe te ndeti lokutele mombenga mo boye ayoki nga gu abi na nga keri sola nga pale na boya te ya sho nage bamo ya pale nako bamo mère pale na loko pe mo na vu kinumba bino mpe ezala histoire omoi bino mpe ezala boye bazolo pale na se mpe so aza na ye te simba te omona babiloko abonde tinga pena so nakute na mutu abe ozwanga pena achenga na pale fona kenda ba église mo babiloko bo peza pe bakindoki mo ba milimo po batokutana na ba short bakuto lalani basema sezotikala babiloko bongo bongo okie na église basaleli yo délivrance est-ce que okende église kolo etiezokende église nakoakomote nisembelaka na ka na hotel nasembelaka na kati hotel na hotel damka nasambela wana yo so osengi délivrance na moi fo basangisa bapaster ebele obi basangisa bapaster ebele mpona délivrance te eza mpona bongo te eya kosangisa bapaster ebele te eza ta d'église okia te eza oteka mpo bapaster te basalako délivrance te yo mona volonté no mpe te mokomisu te obongami okende mpe église mwa malembe nde oprie wana mwa milimo wana ezokima nango ekolonga ok merci beaucoup Ange tozonga no na question na biso bien ya Ange nde toza botebi biso nyonso kosala kope ya kindumba donc ya kindumba eza teke bobima na mobali bobolana na mobali na balabala boye bato baoleka baomona bino tanke eza mosala bobombana na chambre seke esala eza mabeti sikoyo yebisa biso okokozwa décision olobi ke natiki na ngai mpo na vie oyo parce que omoni Ange lelo toyotala lelo ndeti na age na obo oza na mwa moke toyotala lelo lobi oyebi te parce que lobi mpe eza ya nzambe moto moko kokutana na change vie na yo et alors que soki moto atio na ndako azomona makambo aomona vie na yo libanda na kati ya ndako okoluka ochange to koluka osala nini mpo osepelisa moto wana bon nosala ngo lisusu te tona minute wana soki ye moto azokokipe na ngai aozwa baswe na mamu na ngai tu tozalaka mpe bato tioka ti ndumba azalaka nyama ndumba mpe aza motu mpe na raisonnement bokanisaka toraisonnaka mpe toza na baraisonnement bien toraisonnaka motu ndenge bebeli ya ndumba nde baza bao bakóma déjà bancien de saye wana akóma oluka kutu mobali azola ata studio
azola ta studio oyo ata studio moke ko mofanda aoraisonne yango mais leta lokwa ese eleka ye daya na kindumba aozwa suta wana te omona me ndeti nga nde naza na elenge boye naza na elenge so nakutai na chance wala eske nakonéglige yango nakonéglige yango te nakoki jamais konéglige yango. Ok, merci beaucoup. Je te connais sur la soka toujours chité. La ligne zone la question moi de faire na tuna. Ya en siko ndenge bo passage bon. Ba profite de ba vérité ko sati. Ba pesa pe ba combien. Bon, un passage na biso to sala ka ibandara ba $15. Osuka pe $10. Ba tamo pe so mtaya moi $5 na ya pesi toujours na biso. Mais na yo ki ba bi nzombo le soir mo be peso pe butu mo bimba ça eleki na mo be mutazate bo beta ba 2000 fois bozwaka. Ah jamais na kosi. Ba fazer. Tika za ndumba la fazer te. Omona. Fazer na ndumba ba un peu différent. Naza ndumba na fazer te. Ya Angèle Sabiso la caméra et Sabiso et ça peut battre la personne la caméra que pour toi qui biso nyonso ange obeza musala aza osala parce que pour na ba réalité vie et permettre ka sala kindumba siko yibisa bato o pe suko za pe la posa muta sunga ya tika vie o ya Orlando mission na yo. Pardon bande na lobby boya liboso caméra o ko loba kende yo lobby eza ba circonstance à vivre mais manque au sala vie au sala lelo ce qui lelo mutumo se présenter pendant le lobby azoyo en charge au tika vie au tika mais donc ce qu'on a lobby na caméra la ngeza pona bato Orlando au plaza na poso sunga yo un mot pona bango bon na boya te na ondima pour vivre dans ça les avis mon mabe on bien na boya miso ya momo na luka ku lisungi na luka mto sunga longa na ba vie o so mona ni no sepela makasi na vie na ebite so na pieni na ebite on se présenter sunga ya ange tika na e akotika kindumba tika kindumba na boya te otika kindumba à part kindumba za lo mo bete ya maboko sala oya yo moko boye mais bon na ebokanga suki bon na vie na sala no commercial na sala na ebo planter na ebi nde basala ba perruque nanga babilo nanga biso ya mike na sala do na stanga nanga suki nanga mais ce qu'on a minute on a zande na sponsor te ko sponsoriser ngai pour ko mo sala mambwana mais pourquoi naza sponsor te yango namoni na sa nanga taka kindumba na po naza nde na sponsor te sono sponsor otika nanga pe kindumba est-ce que makambo lobo lo ba na motema na onyoso na lo ba na motema nanga mobimba le conjo le ba na motema mobimba nzamba osungo tinda ba sponsor après monsieur donc tout comme la biso déjà na suka merci à Ange merci la disponibilité na yo merci aux alaki na biso to lukio to monyo vraiment merci na pesi merci na ba nyonso ba kota l'émission na biso de loin et de près na pesi merci na ingénieur Ephraim na pesi merci à mon boss Papi Abedi 3 fois champion d'Europe na pesi merci aussi à tous nos abonnés donc de lingi binomi biso pe bolinga biso après l'émission laissez le commentaire partagez le vidéo et que ça la biso bien na pesi sous ba bonne année parce que tous ça na nouvelle an tous continuer kaka na pesi ba merci un mot ba bonne année na bino nyos bolandaka biso to lingi bino mingi dans son de la souya ange mot de la fin kaka ndezalaka na suka bon na lelo ko lo bati na pesi bino ba merci bele na pesi ka sœur na Jenny ba mbote bele na vie na Ephraim cameraman na pesi ka mbote bele na ye mokolo chaîne na pi Abedi ba mbote bele kaka na sengi ka lisunge bele ka. Merci beaucoup Ange abeti le collé donc ça va abeti le collé babi moi amki abetra munda ba kumpe ba vinaka donc merci beaucoup na binyo subalanda kibiso eza bongo Jenny ala autrement déjà l'invincible journaliste na kata team Papi Abedi TV soki nzamba zongi te to kozonga lisusu to beta suka mama solango je vous aime beaucoup merci bisous bye check.